Alors merci na batéléspectateurs Espace Congo Télévision 1, la chaîne de persévérance, l'Espace Congo Télévision 1. Merci encore de nous recevoir encore devant ma poste récepteur na bino à travers cette émission, l'émission Tonga Tshangu. Voilà, on est là toujours, to continuer masolo na biso ya Tonga Tshangu. Ntango baka Tonga Tshangu, ezalaka baventure te. Tonga Tshangu, ntango baka Tonga Tshangu mpe belivanga sele, tongaka Tshangu toujours. Ntango baka Tonga Tshangu, tedi voka tongaka Tshangu, garçon le seul référence. Ntango baka tongaka Tshangu, osalaka nga lokola baventure. Tongaka Tshangu o boye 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 boye. Donc tongaka Tshangu na yo sous le nzongo 001, unité de la paix na États-Unis, coup de chapeau. Ntango na plus tard ke tongaka Tshangu, tongaka Tshangu. Donc Tshangu batongaka yango na maloba te. Maintenant lelo toye, lelo koyebisa bino ke lelo moto atongi Tshangu akosakana te. Lelo apesi masolo, akosakana te. Ndenge tobaka ngongolo bageta inti, ndenge babaka toujours lukala loyuma, yango wana econtinue toujours. Basolo yango wana, lukala loyuma toujours na cadre ya indusa, toujours kala loyuma. Apesaka makambo, ozwaka makambo, atavanga pesaka makambo, ozwaka makambo. Jipa ntsumbu derrière caméra, esalaka kitoko mingi. Tobe tour oyo masolo, masolo bokomona tour oyo ndenge masolo. Mutu moko atongi Tshangu, bokotunanga nani atongi Tshangu. Pepe Tati le rassembleur congolais, bokotunanga nani atongi Tshangu. Pamphile Santiago, bokotunanga mingi, surtout Tomo Aiden Tomo. Moto atongi Tshangu akosakana te. Coup de chapeau, mon colonel Achille Nzomono, mon colonel Achille Nzomono, coup de chapeau na yo papa. Merci na bolamu osali, mpona osali bolamu, osungi bapopulation mpo osungi bandeko mpe bana na yo. Colonel Achille Nzomono asali mama na mobanga, kosakanaka te. Colonel Achille Nzomono abongisi, areflexionne mpe aréhabilite batoilette, atongi batoilette ekole oyo kaka biochimie iteya toujours na kati ya Tshangu na Njili. Tongaka Tshangu, atongi Tshangu. Bokomona kala mingi te awa na kati ya régie na biso ndenge colonel Achille asali malamu na kati ya Tshangu. Ah, papa Achille Nzomono, toujours coup de chapeau na yo. Avancez encore de plus, boye nde tokotonga Tshangu. Toa mpe wana, donc toza wana te mpona kosala kaka nono donc de bla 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 bla. Tolobaka ke masolo akoloba, tikelaka biso masolo mpe mpoli, tikelaka bango, parce que ici on travaille, ici on travaille, on n'est pas le travail. Soki osali molamu, tokopromouvoir bolamu na yo. Osali mabe, tokoloba mabe, makambo na yo mabe. Colonel Achille Nzomono, maître papa na biso, mon colonel, coup de chapeau. Asali mama na mobanga ya kosakanaka te. Bolobaki mingi mpo na colonel Achille o oh, basoda basalaka eloko te, mais soda asali makambo na ye. Soda atongi Tshangu ya kosakana te. Bana bazangaki toilette ya malamu, azwi toilette, abongisi yango. Pourquoi pas ngai na to bane merci te? Mpona nini te tozala bareconnaissant, koloba merci na ye? Ndenge baka na Bible na Hébreu 4 12 ke non, toka bambela double tranchant te. Biso awa toka makambo toujours olobi malamu malamu. Donc lukala loyoma toujours yango ngongolo bageta inti masolo kifuruki mbi, totika kota kifuruki mbi, masolo mbanga tikelaka biso masolo yango. Jipal Ntsombo, voilà, Jipal Ntsombo kala mingi te na kati ya région kobalansela biso elema. Bokomona ndenge batoilette yaki ya kosakana te, kitoko. Abongisi, areflexionne, acreye, batongi batoilette ya bacaro ya propre dega lokola na mikili. Ah, sous le nzongo, ça va, on se retrouve tout juste après. Suivez d'abord l'extrait. Oh, yes. Amibomi nzoto nzala, amilalisi libanda, amati na mangingingi koluka elongi na yo e. Kokanga matoi te olosambo na nga yoka e. Kopesa mokongo te nga mwana na ye. Namibomi nzoto nzala, namilalisi libanda, namati na mangengenge koluka elongi. Amibomi nzoto nzala, amilalisi libanda, namati na Benfica koluka elongi na yo e. Kokanga matoyi te olosambo na ngai yoka e. Kopesa mokongo te na mwana na ye. Et voilà, merci. On a des retours sur ce plateau. Bakosakanaka te. Bomoni masolo ndenge Corneille Achille Nzomono asalisi bana ntango, asalisi bana biochimie, asalisi bana kelasi. Mokonzi ya basoda Corneille Achille Nzomono. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pourquoi on appelle ça mbote na baye baso na ramona suka bajika. Yana bara mingi te. Yeah, voilà nyaku. Pesa nga makambo nakendaka toujours papa na Dide Nyaku toujours. Et maman Dangwa Elisa toujours makambo. Voilà nakomi na suka na nga émission na bara ya bino. Tozokabwana bino. Napesaka mbote na oyaki nsima ya kamera Jipel Ntsumbu papa na Merdi. Atavanga toujours. Zala wana. Mbote na Joël Bolo, mbote na Dieu merci Mbolo, mbote na Sule Nzongo. 001 unité de la paix. Audrey Mboma toujours zala wana le président Pamphile Santiago. Voilà napesaka susu balosako na ngai na Madongo Zulu toujours ya beton ya papa Crevis Luzolo, Gento Maria, mama Tete Yenga, papa Michel Tulumba, général Fulangenge kucha mpo na bino. Nakomi na suka na ngai émission. Nakomi na suka na ngai émission nalobaka e ngai ye tour oyo ngongolo bageta inti. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Là je pense que botalaki début nango nde ezalaki na suka nango. Nakomi na suka na ngai émission. Nazanga to pesa ba remerciement na ngai na ba oyo basungaka ngai mpe batombolaka ngai mpe batambusaka ngai mpe balobelaka ngai. Sous le nzongo 001 unité de la paix coup de chapeau. Mama Madongo Zulu ya yo yango losako toujours. Mama Tete Yenga Dieu Tomari ya coup de chapeau na Richard Lwemba. Ba bino nyonso boyi mona suka bajika. Ah, Teddy Voka na avant Voka. Serge Voka toujours Eric Voka ba famille na ngai coup de chapeau na bino. Ya break bayaka toujours. Merci na bino banso botalaki ngai, merci na bino oyo bwandaki biso. Merci na ba oyo pe botalaki ngai na musika, nakomi na suka vraiment na baka na bino, bino. Nakomi na suka na ngai émission. Nakomi na suka na ngai émission nalobaka e ngai ye tour oyo ngongolo bageta inti. Maître Kemberekete toujours masolo. Ça va? Quant à moi, je vous dis merci. On se retrouve à la prochaine numéro toujours dans 4 Espace Congo Télévision 1. Au revoir. Ciao. Yo.